Oui, bien-aimés dans les Seigneurs, Balandina Biso ya ACEP TV officiel. Zambalola pambola bino na pamboli nzambe oya pesi biso lisusu occasion ya koyeba na kopartager lisusu oyo ezali message na biso tozali na message to émission na biso tolobelaka la Bible dit par rapport ya émission na biso la Bible dit tolingaka mingi kobimisa makomi oyo ezali kobima na kati ya écriture bien aimé naza sûr que tozali vers la fin ya mwana biso ya Pâques parce que Pâques la ndenge tofetaki yango na le 17 oyo euti koleka et yango na kolinga koyebisa yo oyo zali kolandelanga kolandanga tozali kolobela les événements de la Pâques. Les événements de la Pâques ezali ba effet oyo ezalaki suivi na mokolo wana ya Pâques bien aimé parce que bato ebele balobelaka Pâques mais mingi bayebaka mingi na kovanda kaka na résurrection ya Jésus. Or Pâques ezalaki suivi na ba événement ebele par rapport ya mo wana Pâques étymologiquement parlant tozali komona nano na Pâques juive. Pâques juive selon le mot français Pâques ça signifie passer outre. Passer outre na lingala elakisi que le cas esika mosusu. Pourquoi mo wana ya Pâques ezali kolinga kolakisa passer outre parce que tango tozali komona na Bible tokomona ete yambo Pâques esalema c'est-à-dire Pâques na ndenge esalemaki ebandaki na kati ya Égypte tango nzambe alingi abimisa bana Israël na kati ya bowumbu oyo bazalaki dominé epai ya Pharaon. Bien aimé dans le Seigneur, malgré na kolobela Pâques juive plutôt na kolobela Pâques juive mais na kolinga pe o comprendre ete toza na Pâques o tozobenga la Pâques chrétienne. Or la Pâques chrétienne ezalaka bakomaka ngo na S mais Pâques juive tokomaka ngo sans S c'est-à-dire otie P otie A otie Ki otie I otie E sans S wana de Pâques juive. Bien aimé par rapport ya ba événement wana tokoya komona nanu na Pâques juive parce que toza na fin ya mois ya Pâques moi mobimba oyo tozo fêter Pâques mais nga sikoyo na kolinga kolobela les événements de la Pâques. Premier événement parce que celui total mingi tokoya komona plus ou moins 5 événements oyo ezalaki suivi na Pâques juive mais en dehors yango na kosimba mwa moke Pâques chrétienne parce que mingi bato ebele balingaka kobosana ba réalité oyo eleka na Ancien Testament. Selon la Pâques tokoya komona na Exode chapitre 12 Exode chapitre 12 verset 1 jusqu'à 14 mais na bokata mwa moke Exode 12 chapitre 1 tozomona premier événement ya Pâques tokomona changement du calendrier. Bien aimé omoni soki Satan zobundisa moto omoni soki bandoki bazobundisa moto balingaka batia bango moko calendrier na bango c'est-à-dire ndenge nzambe asala biso nzambe nde mokolo journée nzambe nde mokolo butu mais sikoyo okomona Satan atie bacalendrier to badate ya souffrance ya motu eza na motu mosusu depuis abotama Satan tiela ye calendrier akobieba na kovivre malamu te akoyeba na koseka te akozala heureux te akobala te akobota te soko tali biloko nyonso wana eza bacalendrier ya diable. Or nzambe epaza na bacalendrier na ye tokoya komona ete lokola Égypte ezalaki plus puissant ye nde ayebaki na kotia calendrier même bana Israël babandaki kovivre sous le calendrier des Égyptiens. Tokoya komona Exode chapitre 12 verset 1. Je lis la parole de Dieu. Nazokita. L'Éternel dit à Moïse et à Aaron dans les pays d'Égypte, ce mois-ci sera pour vous le premier des mois. Il sera pour vous le premier des mois de l'année. Parlez à toute l'ensemble d'Israël et dites, le 10e jour de ce mois, on prendra un agneau pour chaque famille, un agneau pour chaque maison. Si la maison est trop petite, nombreuse pour un agneau, on les prendra avec son proche voisin selon le nombre de personnes.
vous compterez pour cet agneau d'après ce que chacun peut manger. Bien aimé dans le Seigneur, ordre en Nzambe étant walinga bimisa Israël na kati ya boumbu. La première des choses oyo Nzambe salaki ezalaki changement ya calendrier. Na moi oyo Nzambe ayebaki na ko rencontrer bango, Nzambe azoyebisa Moïse na Aaron bakende koyebisa Israël ke moi oyo bango bazali. Ezalaki mois ya janvier te parce que janvier déjà mois ya début ya année. Malobi mois oyo boza ezali mois ya année ba égyptien de baebaki na ko imposer calendrier wana. Alors alobi ke na minute oyo loko nazo bimisa bino na boumbu nazo changer bino pe calendrier. Alobi moi oyo kozala lisusu moi te oyo bokobanda koyeba na calendrier égyptien mais kozala moi oyo selon calendrier juif, c'est-à-dire Nzambe azopesa bango calendrier, azo changer bango calendrier. Alobi boko considérer moi oyo bino bolingi bobima comme si ezali mois ya janvier. Na pese exemple parce que début à mois, début à année ezalaka janvier. Alobi boye boko considérer comme le premier jour. Pour dire quoi? Nzamba lingaki a effacé calendrier égyptien na mutu ya bana Israël. Pourquoi? Nenge bazalaki na kati ya Égypte, babanaki ko fêter ba anniversaire ya ba dieu égyptien, ba anniversaire ya ba pharaon, ba anniversaire ya bana ya pharaon. Alors, pour babima na boumou esengelaki ba changer calendrier na bango. Alobi boye boko compter moi oyo kino na 10e jour. C'est pour cela soki otangi na Bible okoya komona ke Nzamba ebaki na koyebisa bango ete na 10e jour fo bazwa agneau oyo akozala na âge ya inane. Agneau wana nde ako représenter sacrifice oyo kolinga kolakisa ete Nzamba zo racheter bango. C'est pour cela azoyebisa mutu moko tika na Nzamba changer calendrier na yo. Ozala ba calendrier ya kolelaka lelaka ba souci ya ba nostalgie au mois tel baboya kanga na mobali au mois tel et là ba dumizo remona mois tel ne maman na biso akufaka yo za na Yesu maman so ya sa kufa Bible zo banini ke contactez-vous de ce que vous avez. Et qu'est-ce que tu as maintenant? C'est Jésus. Ce qui réellement est en Jésus, faut aller trop joyeux à vous aller na Jésus Christ. Oh moi tel ne mobala déceva kanga. Bien aimé, tika Saint-Esprit a effacé calendrier à déception katinayo. Nzamba tia calendrier à sika parce que il faut yo bimana bo wumbu ya kolelaka. Oh moi tel ne na salaka accident, au moni na zaka soki na komi na moi oyo na raisonnaka makila, na raisonnaka o soki sans eza likolo tala. Ozo fêter Pâques. Est-ce que vous dites que n'a pas déjà changé le calendrier? Mais jusque là, yo zo ebaka ke calendrier Pâques ezaka ka résurrection à Jésus. Non, ezaka ka résurrection te. Pâques ezaka ka te ke sorti ya Israël na boumbu. Mais pas que ça peut changement ya calendrier. Ti kan Nzamba lola changer au calendrier. Atia calendrier ya koseka kati na yo. Atia calendrier ya kitoko kati na yo. Soki osala anniversaire, salaka anniversaire oyo Nzamba lingaka obala. So sala anniversaire Nzamba lingaka obota. Alongola ki yo ekomba, apesaka o mwana. Soko osala anniversaire, c'est pour cela nga 10e anniversaire ya ministère nanga pona fêter yango. Mukolo Nzamba lobaka nazala papa ya bana ebele. Alléluia. C'est pour cela Nzamba pambola yo. Na ebisaka bato koki koboya nga mena na bato balinganga. Yeba maser, bato ba koboya omuza na bato balingaka yo. Bato ba ko rejeter oza na bato bayambaka yo. Nzamba pambola muto zo landanga. Deuxième événement, il y a Pâques. Ezali immolation ya agneau sikoyo. C'est-à-dire quoi? Nzamba ebisi bango bokozwa agneau ya inane na agneau wana ya inane bokoyeba na ko immoler, c'est-à-dire ko kata ye kingo. Alobi bokozwa makila wana bokoyeba na kotia na bapoto ya bandaku na bino to na baleto ya bandaku na bino. Pourquoi? Bien aimé yoka na ebisa yo. Le prix de ta délivrance, c'est la mort de Jésus. Soki Nzambe apesaka mwana na ete, c'est pour cela Bible zo bani
Quand Dieu a tant aimé le monde, il a donné. C'est-à-dire Dieu a fait le sacrifice de son Fils unique afin que toi, qui es le pécheur, tu deviennes un justifié. C'est-à-dire tu deviens sanctifié. C'est pour cela. Alors, on a beaucoup immolé, beaucoup tumbaye, beaucoup liaye. C'est-à-dire, Pâques, ils ont rappelé immolation. Tant que nous avons fêté en haut, il faut que mutu moko andimaki ba immolé pour nayo. C'est pour cela, tant que nous avons beaucoup immolé, ma camion nous avons besoin dans Exode 12, 1 jusqu'à 14. Donc, livre à Exode. Alors, tant que beaucoup immolé, tant que sikoyo ange ya persécution ko bana koleka. Tango akobana okoma na ndaku na bino lokola ange wana zaka na posa makila na ndaku na bino akozwa odeur ya makila wana pe akozala assouvi na oyo ezali ba soif to ba besoin na ye. Alors soki ake na ndaku ya Israël plutôt ya ba égyptien ange wana lokola kokuta makila te akozwa ba première née. Il y a des Égyptiens, c'est-à-dire chaque première né, il y a des Égyptiens, il faut pas koufa. Donc, Nengezawana va héritier parce que moi, je suis représentant à papa. C'est-à-dire, tant que tu fais ta Pâques, il faut être à prix du sang. Et ça, tu vas koufa pour faire établi. C'est pour cela que nous avons dit Israël à l'Obiboé. Bana na bino nyonso ya liboso bakozala ba prémisse epai nanga yo yoza mwana liboso na webiso za prémisse il faut ça les nzambe na kombo Yesu Kristo yo yoza mwana ya liboso il faut ba ete za na bana ya liboso moko ya homme têtu du monde otozo benga pharaon akufa pour Israël ezwa liberté na yango voire même ba collaborateur ya pharaon. Donc tout l'Égypte était vraiment dans le grincement des dents parce que le Seigneur qui nous a bimisa na événement wana ba événement ya Pâques. Bien aimé yo kanga na ebisa yo. Kozwaka Pâques était la fête ya maseki. Eza mokolo wana batu balela batu misusu basepela. Tika Nzambe ya lola pambola yo ma sœur mon frère. Nzamba changer calendrier na yo yo za mutu lisusu te obana kolela par rapport à date moko songolo pakala mozala mutu oyo soko kanisi komi ko sekolo Nzambe zwa lokomo. Bien aimé, troisième événement parce que troisième ezali renversement ba héritier. Même bampate na bango, c'est-à-dire ba brebis ya ba égyptien, ba première nenzamba kata bango mitu a poma bango donc a diminuer économie à Égypte, c'est-à-dire tango azo boma bampate na tango akala richesse ezalaki na ba bibwele. C'est-à-dire a boma bibwele na bango économie à Égypte, nzamba diminuer yango pona kolakisa monene na ye enfin ke kaka pharaon ayeba ete nzambo naza na ye affaire aza nzambo basakanaka na ye te. C'est pour cela nazoyebisa bato bazosambela vrai Dieu zala confia na nzambe mutu nyonso akotia tembe na yo nzambe no akoekrase ye na kombo ya Yesu Kristo. Nazoyebisa bato nyonso baadoraka le véritable Dieu le Seigneur Jésus-Christ bato baza lokolo moko na kati lokolo moko libanda te. Nazoyebisa batu oyo baza makolo mibale bayebi ke sans nzambe na bango eza pasi, sans nzambe bako survivre te, sans nzambe bako bota te, sans nzambe bako keliboso te. Nazoyebisa nde batu wana oyo baza na attachement total avec Dieu, avec Jésus-Christ nde batu na oyebisa. Na ebisio ma sœur mon frère, mutu nyonso otelema na nzela na oyo ko écraser ye. Tala histoire, lelo Égypte est comme un pays humilié. Yango nezalaki grande puissance ya monde bien aimé dans le Seigneur. Pona kaka mutu makasi ya kobundisa bana na nzambe nzamba silisa carrière na bango. C'est pour cela nazoyebisa mutu moko mokili etelemela carrière ya banguna na oyo ekosila okomona chute na bango okomona soni na bango okomona ndenge bakoshoboka bakofubala na moya malamu yango wana
c'est-à-dire au banda kotala peno bike mutonda banda ko tcholange longi mabe mais to sala échange yenda zo longi na nga mabe nga na koma kitoko mutonda banda ko tchola santé na nga ke nga na za mukie yenda zo siko santé na nga ya mukie tika nzamba sala échange na kombo ya Yesu Kristo nzamba zo puissance ya Pharaon apesa Israël. C'est pour cela faites attention basarana muto azana nzambe te. Bien-aimés dans le Seigneur, quatrième événement, ezalaki renversement ya ba première année parce que dans l'obéli bien renversement il y a ba égyptien, c'est-à-dire il y a ba première année, deuxièmement ba première année ya ba brebis. Si quoi au cinquième événement, oyo ndeza matata, c'est pour cela totangana. Exode chapitre 12. Exode chapitre 12, la Bible dit, cette nuit-là, je passerai, je passerai, c'est-à-dire lui-même Dieu va descendre. Et dans la maman, qui sera Nzambe, atikilo la kiti. Alléluia. Tika Nzamba kitapona yo. Ma sœur Nzamba kitapona, mon frère Nzamba kitapona yo. Au moins, mon muso a un crédit que Nzamba tikalo la kita, Nzamba kitaka. Autant ande Bible te. Nzamba zana bato ya kitela na se na mokili oyo. Po ya kokata makamu na bango tala yo kana peso exemple. Po Abraham na Sarah ba bota ba tata mikolo ba mama mikolo donc ba dumo ba koma na âge ya ménopause x2. Abraham na 100 ans. Sarah na 90 ans. La Bible dit que Dieu est descendu pour leur donner le message. Alléluia. Ça a importance na miso Nzambe. Nzamba rotika trône na mukolo wana Nzamba boya adoration ya ba ange akitaka kapona Sarah na Abraham. Nzamba pambola mon frère. Tika Nzamba kita pona yo. Yo yo adoraka Nzambe. Nzamba fidèle. La Bible dit que Dieu est le même hier, aujourd'hui et éternellement. C'est-à-dire quand Nzambo ana kita ina tango Sarah, aoki pe ko kita na tango na yo. Bible dit que Nzamba kita ona boya koyebisa Abraham ke ane wana tozoya, ane wana na mukolo na tato ngana za okobota mwana mobali. Eza facilité. Dans la Bible parle de 3 messagers. Et les 2 messagers étaient partis en Sodome et Gomorrhe pour donner le message à l'autre. Et Abraham, c'était lui-même Dieu. Bien aimé Nzamba Kitaka. C'est pour cela, Exode 12. Et le Bini, cette nuit-là, je passerai dans le pays d'Égypte et je frapperai tous les premiers-nés du pays d'Égypte, depuis les hommes jusqu'aux animaux, et j'exercerai des jugements contre tous les dieux d'Égypte, et je suis éternel. Bien aimé, Nzamba Alobini, la même nuit là, lui-même descendra. Dieu descendra pour faire les jugements, c'est-à-dire azobenga banzamba Égypte alobi yo yakao. Yo na na ebisa o bana omi benga nzambe. Kindokyo yo za nango wana yo kokani nanga. Ala ebisi ki a partir à lelo na longoli au grade ya bonzambe. Parce que bonzambe o bango balataki ne bana ko pesa ba égyptien mutu makasi na Pharaon. Pharaon bana koloba comme si que il est le plus fort. C'est pour cela que Nzamba détruire loko nyonso zo pesa banguna na mutu makasi. Nzambe akwisa eloko nyonso bavandela, eloko nyonso bamatela, eloko nyonso batelemela. Oyo pesaka bango lolendo comme si que baolinga bakokana na yo, comme si que baoluka ke yo ozala na se bango likolo eloko batelemela wana Nzamba akwisa yango. La Bible dit Dieu a passé les dieux des Égyptiens au jugement. Alléluia. Nzamba na capacité ko sangisa bandoki ya famille na bino bana ko juger bango pona nini bokanga mwana nga, pona nini botelemela vie ya mwana nga, pona nini bokanga libala mwana nga, pona nini boderangeaka mombongo ya mwana nga, pona nini boderangeaka ministère ya mwana nga. Na mone loko na mbushima nga na mona Nzambe ko humilie ndoki
oya kanga église plus de 15 ans église efungwa marate nzamba frappa ye aboma mwana na ye ye aye kotubela liboso na ngayo simple serviteur naza liboso na bino. C'est pour cela ngata muta osala lolendo abondoki na lobaki akosuka tika nzamba suki sabanguna na ona kombo ya Yesu Kristo. Yo mutoza na nzambe ko bangelo kote ata omoni mokili telemi basangani bango nyonso contre yo oza molongi. La Bible dit que nous ne travaillons pas pour la victoire, mais nous en avons déjà. Au travers Golgotha tolonga. Na oyebisa mutu moko koluka no victoire te ozalaka na victoire. Na oyebisa mutu moko koluka na ote ke olonga bango déjà Yesu alonga bango. Na oyebisa mutu moko koluka kutu te se justifier déjà Yesu a se justifier pour na yo. C'est pour cela mukolo wana ya Pâques selon la Pâques maintenant chrétienne, la Bible nous dit que bazwa kiye batiki ye na lingwanda. Les Bible zolo banini balatisa kiye koti anzube. Bible bakisi lisusu ba beta kiye ba filmu. Bible yebisi biso lisusu ke ba sopela kiye soi. Bible zolo banini ke baboma kiye après avoir koboma bakenda ki kotia ye na kunda. Alléluia. Naze bisa mutu moko bakanga biloko na mukolo Yesu asekwa ki asekwa na biloko na ye. Alléluia. Naze bisa mutu moko o mokileze la souffrance na Yesu asa souffrance pour na yo. Bakotika la komona souffrance na yo te tant que oza na nzambe. C'est pour cela tala. Na c'est pas un frère moko yemba alobi ke lokola mbisi maya misu na ye mona na kate tango ana ebale. Omoni mutu asambela. Hein? Merci. Baba Kelinga nani kombo na frère Johnny. Frère Johnny. Frère Johnny. Aloba nini ke mbisi tango ala na ebale ba mona ga jamais maya misu na ye. Omoni mutu asambela. Nzamba linga te maya misu ne kita. Tika nzamba lola David alobi nini? Alobi bino boyina kanga bino boluka kosala nga mabe bokeba po nzambe amonaka maya misu na nga. Tika nzamba lola tala omoni kilo ya maya misu no nde kilo ya intervention nzambe. Soki ba le liso muke nzamba bia makambo eza makambo aluka bata mokili ba osilisa yango. Aluka par exemple ministre aussi sango. Aluka général aussi sango. Mais dans makambo zuzu général aussi sango te. Et dans makambo zuzu colonel aussi sango te. Mais dans makambo zuzu kanzambe akita ye moko asilisa ngo. Nazoyebisa moto moko nzambe oyo asalela kasa Salomon tango babotoli mwasi mwana ya mwasi oyo ya ndumba moninga na laleli mwana kufi. Bible zoloba nini? Jugement ya Salomon ezalaki kie mwasi wana lobi bakabola mwana. Mama na tala lobi pasi ya mboga kobota, pasi ya 9 mois ya mwana nga. Na mona neba oboma na mona neba okate alobi te mama, zwa na mwana, mais natiki jugement epa ya muto apesa anga mwana. Tanga Bible balobi nini? Nzamba inspiré mbala moko Salomon abi non. Mwana oyo asa mwana ya mama oyo po ayebi pasi ya kobota. Oyo alobaki to bebisa ye. Oyo alobaki to boma ye. Oyo alobaki to kabola ye. Asa mukolo mwana te. Bien aimé, omoni fi na yo. Muto azolinga boma yango po ayebi valeur nango te. Mais muto ya tia vie wana, muto ya tia grâce wana katino, muto ya tia beauté wana, bénédiction wana katino abundela yo. Tika nzamba bundela yo. Nzambo ya tia grâce wana katino abundela yo. Muto azoluka bebisa yango parce que ye akela yango te. Nazoyebisa moto moko tala jamais koyoka mbisi alobake mbonge leki na mai na kima. Mbisi akotikala kaka mbisi pa kodeklare changer mai te. Parla nini koloba nini? Yo yozolobake na lembi mokili na kufa tala kolemba te kozala pléniciard te. Tu as un Dieu, le Dieu qui juge d'autres dieux, le Dieu qui a jugé le Dieu des Égyptiens. Ce Dieu-là est vivant. Tikaye akota la kati ya makamuno asala jugement ya batu oyo ba otelemela yo. Tala kolemba mokili te. La Bible dit le ciel est le ciel de Dieu et il a créé la terre pour le fils de l'homme. Nzamba pesa mwana moto mokili. Siko yozo ba mo olembi mokili bokende wa. Kokanza teke soko kelo la okoma nzambe.
Oza nzambe po oza na mabele. Parce que la Bible dit créons l'homme à notre image. Si on nzambe avance que na lola te po moko ma nzambe mibale. Atia ko na mokili po konza mokili. La Bible dit nzamba tie Adam na Eve ebisi bango dominer. C'est-à-dire pour dominer mo. Yo ko ke na lola oza l'adorateur. O dominer te. Na lolo otika ko dominer te na mokili ne faut dominer. Tika domination nzambe vanda kati na yo na kombo ya Yesu Kristo. Tika nzamba pesa o domination. Et si kanyo so kozala dominer, et si kanyo so kozala régner, tika étoile na yo et briller au nom de Jésus-Christ. Bible zoloba que cette nuit la dernier événement on a do soukisa, la destruction, dégradation de tous les dieux égyptiens. La Bible dit que Dieu passa cette nuit-là et il a réuni tous les dieux égyptiens pour les juger. Tala, tika nzamba juger ndoki ya quartier na bino tout na yeso gaza la nzambe ye nani a décider rapport na vie na bino. O mona mutu mo avani na coin, mutu wana obonga te, ngana obonga. Ngana obonga, ngana na nzambe. O mutu wana okeliboso te, ngana okeliboso. Yo so mona nzamba ke la mutu atambola ka sima sima. Muta kenda ka liboso. Frère kende liboso na komba Yesu Kristo. Mama kende liboso na komba Yesu Kristo. Makambo ko sale kende liboso. Mundele na basali mutuka. Ngana za mécanicien du domaine nde musala na tangeli plus de 10 ans. Malgré nzamba obenga na temple ba bisu ba mona roi to ba paraître. Na tangi. Na musala na maboko. Ne mundela sala mutuka. Mutuka basala ote poison na asima. Si mes ala intervention moko boya mokie. Mais mutuka est un bon chauffeur. Pour aïe ba kotambusa mutuka aïe ba kozonga sima mwandam. C'est-à-dire aïe arrière ne bon chauffeur. C'est pour cela moi nzambe bata mokili balobi pour mieux sauter il faut faire quoi? Il faut reculer non? Ta monita bato ba otindiko na sima pour ya ko sauter bango bien. O simba ya koleka o baboya ki o simba tika nzamba simbi so ya koleko baboya ko simba muto ya tindika yo na lobiki okeli bosote sote yesiko soka lobaki o bala te bala zwa ba mapasa tambala misatu o kanga bala moko ça dit soka kanga yo 10 ans asali na e musala punda na 2 ans pambo koma na 4 bana nzamba pambo lo kombo Yesu Kristo. Soka kanga ki par exemple 20 ans à l'Bible donc président va dire ceci asa ni ko le délai na ka chômage mais tant wa ozo musala yo kanga ki tant wa ozo musala a o remplacer batu oyo même bateau bakoka ko kanga yo wana bakoka o remplacer te na on peut cet exemple moi parce que ngaki na mingi na Bible émission na biso ezala la Bible dit tala musala Mardocha banda ko sala ya ki sentinelle. Mais Moutoisa sentinelle, Moutou Oyo soi-disant ministre, Oya Solana roi, Aoïnaye, Aoïna sentinelle. Et même Aoïna sentinelle, Aoïna Teba Longolaye na Moussala, mais Babomaye. Et Babomaga Yemote, Babomabe population nyonso juive, Oyo, Baza même Metinina Mardoché. Tala, plus combat na Eza Mounene, plus victoire non plus à Mounene. Ma soeur, mon frère, yo yozo landanga kobanga te za na mutu moko te oyo akosimba mikolo ya bomoi na okwa kitsa mutu na ona se Yesu azoloba na Matthieu alobi même suki ya mutu na bino eza compté. Alléluia. Na ebisi mutu moko suki ya mutu na eza compté. Soki nzamba zo se soucier na suki ya combien plus forte raison ta vie suki ya mutu. C'est pour cela Moïse a dit ça qui Pharaon lobi nde na obima watali nzaka ya bana Israël ekotikala te bimana biloko na nyonso bimana bana na yo bimana manzaka na yo bimana santé na yo bimana mbongo na yo bimana élévation na yo nom de Jésus. Donc ba événement ya Pâques eza tellement ébélé ma sœur mon frère to suka ka na résurrection te mais na résurrection nde eza loko la finale ya makambo epesa sens mais soko tali ba événement même les jugements de Dieu de Pharaon ba juger ba bengi Osis yo yaka nani ebisa ki oba dormi benga nzambe ndenga na obenga batu nyonso bami pesa babeta tolo ke bandoki na tuniwa makasi ni osana mweleki ya Yesu Kristo na otu na oyo ndoki ya famille yo mengu mengu ya famille
Yonko de la famille. Ma casse ni oza na ngoya ko ba ke mutu akobonga te. C'est pour cela bien aimé. Yo kana ebisa yo. Tango Nzambe akoti makambo ya Israël. Eza na Nzambe bon côté. Abetaka tolo aloba ke Pharaon na okoka Nzamba Israël. La Bible dit bango nyonso na butu wana ngale silaki na déclarer ngala ya bondo kia famille na bile sila na vie na yo au nom de Jésus-Christ. Bano ko bota bango ne ba okunda yo okunda bana yo te. Nazo ebisa yo oko avancer peu importe les combats de ta famille. Ozala mutu wa liboso oko lakisa bando kwa ke bozala makasi te. So ibo ko isala ya nanga. So ibo boma papa nanga mengana bango to ndenge morote. Ngana na Yesu oyo akela likolo pe na c'est parce que la Bible dit que le monde a été créé par la parole. Or la parole c'est le Seigneur Jésus-Christ. Tika malobo na lobi et là tanzoto na katia bomo na yo et là tanzoto na vie na yo et là tanzoto na destinée na yo na pamboli ensemble évangélique éternel de paix. Oyo ngamoko nazali kokamba nzamba pambola ba maman nyonso ya ba femme consciente apambola bino oyo nyonso bozali consciente ya koloba ete boza basi oyo ba monaka liseko ya Yesu. C'est pour cela que ça ne comment on mokile zo humilié tala oza mwasi lokola basi nyonso te. Autant la Bible était en tant bazo ebisa na Eli le sacrificateur que maman yo kotika omela masangata ebisa que papa e na mwasi lokola basi nyonso te. Nzamba pambola yo. Or image ya mwasi ezali église, c'est-à-dire église ezali ensemble ba wi ko sakana ngote na ebisa ka batu bundisa peut-être pasteur nzamba wi ko tika yo mwa mikolo mais sozo bundisa église okuta na muto akufela yango. Nzamba pambola yo na pamboli frère Craig nzamba pambola yo na pamboli sœur Naomi pour la bamene na nzamba pambola ni nzamba